la famille bandeko oyo balandaka ba video na biso ya ezanga wana lisusu na ye liboso ya ba écran na bino ba téléphone na bino pona présenter bino elubu na biso tozo sala lelo elubu na biso to sala yango denzungu awa boko remarquer na video eza motu na biso ya taba na makolo na ngolo kwa makoso ya taba yango oyo motu na makolo na ngo yango oyo koto yo pe pembeni boko remarquer ke toza pe na mikila ya ngombe na biso to si tokisaki yango pona kuweli satan na mikila na biso oyo to sombaki to nettoyer yango bien na tiaki maite na katika matungulu moko ya ndambu na tiepe na ai apre na tokisi mikila na biso pona kuweli satan poto to sala video mulaite awa pe na mutu ataba na biso na makolo nango na sombaki mutu atabe pa ba maison ya ba marocain ba katelinga yango na ye nango na tokisaki yango na liboso na nettoyer yango nanu très bien après na tokisi yango mpona koka kobimisa ba misu wana na ba matoyi mosusu ndenge boo remarke a part minu kaka nde na koki kolongola yango te minu kaka nde na koki kolongola yango te yango oyo probleme eza te na tokisi yango mpo e facilite nga na koka kolongola balolemo wana basalite wana ezalaka na munoko tutu mpona lia yango très bien nalongoli mpe na misu soki otokisi eza facile mpo olongola basalite nyonso kotokisa yango ke ya kolemba mpenza te kotokisa yango kaka mpo efacilite yo konettoye yango très bien na kote mosusu baparti mosusu kokata eloko na biso yango oyo motu ya taba na makolo nango oyo eza mikila ya ngombe tozolamba yango apart awa pe na pembeni ba ingredient na biso toza nango yango oyo boko remarke oyo eza poaro na biso awa eza tomate na biso na mixaki yango na simbuma ya ai oyo pe eza deja vegeta na biso yango etelemi awa bapima oyo bomoni si pima oyo ekokota uniquement na motu na biso ya taba oyo nga nalingaka pilipili mingi matungulu oyo pe ekokota na taba na biso na mikila na biso awa pe toza na de aubergine na biso ya motu ya taba na mikila na de poivron oyo ya milai oyo nasombaka yango epai ya bandibu tokosalela yango na de banzungu na biso wana naozala na posa ya uile na biso yango oyo awa pe boomona champignon na biso bien nettoye deja tokati yango bandeko na ngai mpo toweli satan naoke esala sauce ya biloko nyonso ensemble na kikalungu apres soki sauce ebeli na kosopasopa sikoyo nasopi ndambu na mikila nasopi ndambu na motu ya taba mpo epesanga misala mingi te totia mafuta na biso na moto tokata ba aubergine na poivron wana apres nazongela bino mpo ozala kaka wana molomolo botala ndenge recete na biso tozosala me eza nango simple ya kosala me bomona ndenge kobima gu à suivre la famille azongeli bino na tie mafuta na nga na kikalungu yango boyo remarke eloko ya liboso tozokende kosala mafuta esali mwa 2 minutes na kikalungu po ezwa mwa moto tookende kotia sikoyo matungulu na biso Mabomi
sucre la mama tourine à 17 ans. Après, on a eu pour battre ça. Poireau. La famille, na matumbu na biso et sali moi une minute na moto pour ekoka ko bimisa moi solo nango après to ekotia poireau na biso na yebisa ka bino bato batala ba video nanga na preferaka nanga ba poireau oyo deja bakata basukola ezalaka facile mpo nanga. On a somba à Bakuaro au déjà. Pour ceux qui n'ont pas encore sombi à Nibanabandio 4 à la boîte à Rango et Bélé. On a préféré à Nara déjà, on a sombi déjà à Sukola. On est déjà à Zara déjà à Sukola. On a appelé Poirot et Bélé Nabilo. On a cité la Nara à Poirot et Bélé Nabilo. Sipa esangana bien le mama mke apoto zonga asu bande konangai matungulu na biso na poaro esangani ikolo na ekotia aubergine na ba poivron na biso oya milai wana na ebisa kidini. Petit parango pe lemba. Après tu as combattu ça, nous avons su. La famille, si quoi tu as coté à tomate na biso, auto mixa qui angona, ail, dengue, na lobati, na ebandeli. Tomate na biso to mixaki yango na ai ko to pesa tansi ko mata ya mwa mulai po tomate na biso ebela tokozongela bino jusqu' après bandeko nanga tozongeli tomate na biso yango oyo ekaninga makaka sikoyo tokomi na tour ya champignon na biso natia champignon bongo nazongela bino na famille totie apres tomate totie sikoyo champignon na biso champignon na biso ndenge eza wana ekobota mai ekaninga malisu na tomate bien apres tokoya ko eloko ya suka tokotia awa na kati eza vegeta. Après qu'on tient végéta dans le kabola, na otia mwa mai moke après na kaboli, na tient na mikila na biso, après na tient pe na mutu na biso ya taba na makolo nango. Na balola bongo na la kisabino ndenge epesi. Bande konanga na meki ko sangisa ngo ensemble yango yo ko pesa ngo liso mwa temps, le temps e lemba. Et tout le monde s'en va, et après, il y a un cas, après, tu retiens le végétal à l'issue. À suivre. Quand on a dit qu'on a la vélo qu'on a vu, vous remarquez que les champignons et votre moi, maï, c'est quoi ton combinatoire? Il y a la végétal à l'issue. Tu retiens quand même qui est pour la. Nanini, na mikila deja, totiaki vegeta. Na muki ya tabape, tango na tokisaki, po, mungwa yuko tanakati, na tokisaki yango na mungwa, apwe, na sukoli yango lisusu, na longoli ba misu wana, denge na yebisa ya ibina. Na yuko tia na mungwa ebele, na sosi oyo ezati tokomeka tango tokotia na banzungu tokomeka ekoki tokotia lisusu te ekoki te tobakisi ndambo bon. Na otika kaka esangana mwa 2 minutes apres na tia ndambo sosi na mikila ndambo sosi mosusu na mutu ya
Taba, pour qu'on appelle au tien maï, au kende kotoka, ba champignon en gros sous-sous, et couler la malade, le goût de ça. C'est facile. Natika au moins 2 minutes, après na kaboli en gros, na banzongo, après na zengeli binou à suivre. Bande konanga, na tie oeza monti à taba, na makolo nango. Natier déjà, a séparé déjà, en gros, natier maï ndambu, na joue une kobakisa, moi maï chouchou, pour étouka bien. Balou la moko et sangana, la champignon et pika elle en bien. La poussa à moi soupe, n'a pas que ça m'a une souche. M'a pas que c'est le sou maï. N'a pas mes cafés, t'as un assima, ce qu'on était, ce qui est coquille. Na bakse soute so ki ekokite de na bakisi. Sikoyo to komi na taya ba pilipili na biso. Na opatuma ba pilipili. Simbu mana biso ya pilipili. Yango wana kotie na kati ya monté à tabac. Il pas tabac à biso. On a dit en a quanga. On a vu le conanga. Le conanga, mon copain, mon toit, on a écolé en route au banga. Et mon sou papa, ban à mon toit, au colianga. Et on a dit missi bamisu. Et on a dit mon missu. Si koyo, tozo zipa, mon toit à tabac à biso. Et toka, toka kota lango elongo. Après si koyo na la kisabino, miki la pendenge. To sali. Là, on a préparé de la maï. Bande konanga, miki la nabiso pe yango yo apart. Atia ke homa mai ndambu fo na bakisa lisusu mai aswiva apona zonge la bina voila toche bakisi mai na mike ya labiso oyo na otia pilipili te bana baoli yango mike ya labiso bana baoli yango na loso oyo olinga kolia yango pe na kwanga ale. Si koyo awa, toti kamikila na biso, etoka elemba. Koto yope, mouto ataba na biso moni, malgré tomate za ki ebele, mais ezala ki penza ya kote late, bo mona couleur ndenge epesi. Toko ya po verifi ango kaka, si manamoto tota lelongo, ndenge eko bela na zipa tope satan na biloko na biso a suivre la famille na eko tala denzungu na biso ya biloko oyo eza mikila mikila na biso vegeta eko kaki na bakisaki isusute ba nande ba oli yango na loso na moni suku boye. C'est bon, nous collons un peu na la foufou, kwanga na nyonso oyo lingi. Total apé, nous tourna biso ya taba. Ah apé, nous tourna biso ya taba apé, c'est bon. Ah ande na bakisa ki mwa vegeta mouke, pour awa ipoka kite. Na bakisa ki mwa vegeta mouke. Soupe na biso pe boye koki po na ana posa ya omela soupe malile leki la famille papa to mama boye penza olambi na yo na tan ya malili oyo
nga na olia ngo na kwanga ma o nyoso ko linga kolia nango kole na ona ngo nga na préféré na mela soupe na lia ngo na kwanga la famille ya boy penza olambi après musala olambi bo kole na yo soko mela ama ya malindo mine o meli ma ya malindo soko mela ka vin na yo o meli vin na yo soko mela pe bière na yo bien tapé o meli soko mela ka pe whisky e o meli na yo la famille après o lait o za ta na problème mo kote na mo na za sir to kumi na suka ya vidéo na biso à vous présenter un hôtel, nous avons voté la caca avec un décor spécial. Pilipili, des pilipili, des canalingaka. C'est bon, le jet c'est bon, malgré le coca qui présente la bâtisse qui m'a dame ya végéta, c'est bon, très bien, ça facile à préparer. Soyo kara moutou à tabantele, en tout cas. Toki saka ndenga na sombaki bakatelinga na toki si yango na longoli misu na longoli lole mwana na nettoyer yango bien oko nettoyer yango pe na citron oko nettoyer yango pe na vinaigre après ko toki sa osali sauce soki pe oko ninga ko sala sauce ba procédure milai ndenga na salité oko sala ngo ka ya bouillon bongo okati kati biloko nyonso otie nyonso après matisi na moto. Ça dépend kaka ndenge yo ko linga menga na nga ki mwa ko se dire ndenge to ke to kalingi biloko ndenge nga na linga ki ko komi na suka ya video na biso soki nzambe a pesi biso pe mana bo mo ite a bate li biso li susu na ko zongela bino na video mosusu. La famille vous souhaite de ce bon appétit. Nous avons balola à mon avis. Bah on va recevoir la vidéo, vous commenter, vous abonner, bah on va s'abonner, vous aimer, vous partager. Et pour ça la vie sera bien. Merci Wana pour commenter la vidéo, monsieur. Bye.